apa ini? Apa lagi? Apa lagi? Apa lagi? Thank you.
Thank you.
Abandonnez-la, on les laisse. Ils ont mal.
Thank you.
어떻게 가봤지? Alô, mamãe. Minha mãe é o Isi. O que é o Isi? Isso aí. Fogo bom. Passo a tutti le linee, ci siamo con la mano.
Bazala ki ko tambola lokola biso ka
basi basengi na bino to fanda to ye na terrasse te to ye na ndako nzambi to ye ko sala nini to ye ko solola na nzambi po ya nini to ye ko bondo ko sengele bandeko babiso balali boye bolimbisi po ya etamboli ya bango soki bamibongisaki mbele na basakramento yango ya liwa te biso kolobela nzambe lino bamoko nzambe mama Pauline azalaki koya mpe na ndako nzambe mokolo na mokolo biju ayaki mpe na ndako nzambe mokolo lokola biso mpe tokokendeka kosambi kasi biwa iyeli bango lokola moyibi biso eglise toyei kolelela bango kosengelela alo soko toyokani bongo tokoba na misa mpo biso bisome veni plaider leur cause ekome bango bakoyoka lisusu mpasi oyo ya mokili moye te eteleme lisusu te pote baloba lokola yo na ngai tokei koloba profito de cette occasion mpo tomanyola ma vie sur la terre, ta vie sur la terre, nos vies sur la terre, et tamboli nangai, et tamboli yayo, mokolo masuka, soko li kelemba, yayo li komi, o miso manzami, oko bima ndenge nini, oko bima lokola taba, to oko bima lokola meme, meme o loboko la mobali, taba o loboko la mwasi. Avec cette invitation là, d'autel mais pour la prochaine exemple pour l'imbici, je vous sais qu'il y ait Isalis. Isakola Yamawa. More.
Santo Yohane eteli ya zomi na ine imolongomo ayambo kusuka na molongomo ayisatu mofana onipati ya suka Yesu alobi na apostolo baye botika koyoka nsomo omitema bondi manzambe bondi mapengai olopango la tata ndako izali mingi soko ezalaki bongo te ndenge kani nakoloba na bino te nakokende kobongisela bino esika mpe soko nasili nabongiseli bino esika nakozoma nakoya kokamata bino na tina te biso na bino tozala esika yoko esengo na oyo Thank you.
Donc, à part la Kamati Limba, à ton dio, à Bukiniango, à Pessibaye, Polibaye, à Lobi, à Mata Niboli, à Lobi, Numba. Tondi bino botondi.
Kulung Honor. Ah,
La personne ne voulait pas. Ah, bah, tu m'as dit que c'est bien. Thank you.
Soko hapa. Nani? Baru kwa responsable ya kuna kutaki bulu. Mutazia kuna. Salam,
Père céleste, je te la grâce parce qu'aujourd'hui, c'est l'enterrement de notre très chère maman. Nous déposons ce corps dans la terre selon la compassion de ta part. Elle doit se reposer en paix. Ouvre, Seigneur, et que ton esprit soit fermé. Jour et nuit, tu dois veiller en sécurité. Merci parce qu'elle a été chère pour nous. Aujourd'hui, Seigneur, nous nous séparons. Nous te demandons d'amener la paix dans la famille de maman. Au nom de Jésus. Amen. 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 That's a decision. That's your proof of it.
Les 19. Les 29. Hein? Les 29. Les 29. Les 29 mai. Les 29, Je suis un peu plus de temps.